Nalongwe na nga kaka, naye na nga Quartier Latin. Nga kutango na ye orchestre wana ya na nga, nakoki so voice moko ya na nga, un de ces quatre matin il m'a envoyé ya na nga, no esanga petit na ngai miziki kuna. Soki olingi biloko na bino bolingaka na lokumu, eza nango bien, mais miziki nga nde na ye miziki petit ki Quartier Latin, nzoi opa nzoi, moi je m'en tape. Nga bamemisanga ntina baveste oka bana veste mo bobetela concert. Chef ya orchestre wana apesanga mbongo, nangende kosomba baveste. Soki otanga komona bango poani. Chef orchestre, non, omoni dédicace, c'est pas bon. Chef orchestre wana apesanga mbongo, kende kozwa baveste, ni mbongo ya transport nga moko, mais baveste ya orchestre. Départage ya baveste ntango ebandi, yo balongoli yo ya musicien su te. Tosala émission wana, basala émission wana, nga nazala wana na répéta, mais balongolisanga veste po bapesa frère moko. Bato baintimidaka na bazala banani? Mais nazoyebi biso eza jeu. Kuna chef eza Wera, eza Papi Kakol. Eza jeu moko ezalaka wana, mais motu moko akobima, mais yo mwana neti motu wana mabe te, motu wana te, eza bord, eza eloko babeti ye ya obeta o nga bamitema minene wana tout nazala na bango moko baoyeba, parce que ntongo nalongwe, namonaki frère moko boye aza mwa libumu boye, azwa ta na ye ya azwa ta na ye ya kosala sextape, azwa ta kosala sextape. Yango nalobi ye moko asala ngo te, bapublier te, ye moko ayebi na badimension. Oh, yo ozosala sextape, tu vois, tu vois moi. Olakisa mwasi na ye ti. Ngai frère wana asala émission, alobaki ngai aza effectif te. Ce qu'on a dit carrément, c'est vous qui avez dit que baza ba ozo comparer bango. Yango nga mpe sikoyo etant que non, eza kutu te, ma soeur, parce que yango natalisi yo sikoyo eke na polémique te. Soki olingi okomisa Koffi Olomide adversaire motu moko boye, il faut moto aza na batube lokola Koffi Olomide. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe, invitation lokola ardoise, mais avec diven bainvitation en bois neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier, bainvitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden, invitation ya boye bango ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balingaka mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow! Given, vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça, on n'aime pas le pays comme ça. Congo Solo. Coucou à tous les abonnés de Congo Essengo officiel. C'est Béni Locasso à la présentation. Je vous aime de tout cœur. Merci beaucoup pour vos abonnements et merci pour le j'aime. En tout cas, merci, merci, merci. Je fais un gros coucou à tous nos abonnés depuis Australie, depuis Canada, depuis Belgique, depuis France. Vous êtes tellement ebele. Arabie Saoudite, Makasi, États-Unis, boza ebele, ebele, oyo bolanda biso. Vraiment, je vous dis un grand merci pour vos abonnements. Je dis un grand merci à mon caméraman, réalisateur Pichou Monsia. Monsia Pichou, Eridi Bonteke, je te salue aussi, l'homme géant. Et merci beaucoup à vous, sans oublier le boss Guilain Fipa. Guilain Fipa et à Clovis Fipa, notre boss aussi, de couple pastoral avec maman Doris Fipa. De gros bisous à tous nos abonnés. Et là, comme d'habitude, Beni Locasso est là pour vous ramener les informations à temps réel. On est là pour bien chercher les informations, kokende place nyonso na source ya actualité eza po tomemela bino. Et aujourd'hui, sur mon plateau, je suis avec l'un des musiciens de Quartier Latin. Il était chez Werrason na Maison Mère et là, actuellement, aza epa le Quadra de Bolo King, comme on l'appelle toujours, le vieux Rambo. Et je suis avec Yannick Dido. Yannick, bonjour. Ouais, bonjour, ma soeur. Vraiment concentration. Hein, ouais, normalement, j'étais en train de louer l'Éternel parce que je n'ai pas eu le temps de glorifier à 12 heures. Et quand le Saint-Esprit m'a parlé. Osambela. Ouais, je prie beaucoup. Misère, osambela. Sans lui, je ne peux rien. Le souffle de vie que j'ai ici, c'est le souffle de vie de. L'Éternel du Tout-Puissant. C'est pas le souffle de vie d'un marabout qui habite à Kingasani, to à Mbinza. Non, non, non. Voilà. C'est l'Éternel du Quartier Tout-Puissant. latin, bon quartier latin. Ouais, quartier latin, ça va par la grâce de Dieu. Miko quartier latin moto hein. Normalement, je salue, Succès na je m'en vais succès. directement saluer le grand Mopao, Kofi Olomide, Son Yambeli Babetarali, Kofi T, Dobolo King, Moto n'a pas problème. l'excellence, l'ambassadeur Kofi Olomide. OK. Voilà, je le salue, na fief naye, na pesi mbote esika aza. Ba répéter les gars très bien. Non, bah, répétition, Travail. la Ba mbio kitoko. Non, kitoko. On a répété le lundi, on a répété aussi le jeudi, donc kitoko. D'accord. Et actuellement, le dimanche, c'est dimanche ici, on a un concert, on a l'espace Millennium. OK. Voilà. Voilà. Et là, nous avons bien reçu Yannick Dido, l'enfant de Dido Yongo. Oui, le fils à Dindo Yogo, père son âme, mon papa. Il Voilà. est mort depuis 2000 ans, jour pour jour, ça fait 22 ans. Mais ton père avait laissé un groupe, si je me rappelle bien. Et Tumba Nangwaka. Bokipango te, vous préférez bokipango pour être monsieur Lobino mo bwana bord na bien tolo bana. Mais normalement, vous savez que le groupe Amoutou, soit Salan, soit Lelo et Azate, et comme donc éparpillé. Mais soit aza na bana oyo bayembaka ya toi ya Lola boke mpe Non, koencadre normalement, groupe wana et puis bosala On a continuité. le timbre, on a le cachet, mais on n'a pas le moyen. Vous pouvez aller contacter vos d'encadrer papas. Le groupe. Non, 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 Vous non. pouvez aller contacter vos papas. Bon, Non, on a soutenir beaucoup de bino. pères. Il y a d'autres pères qui savaient vraiment qui Dindo Yogo a des enfants qui chantent. Ok. À l'occurrence, pas moi encore, mon grand frère Lola, Lola, était là. ouais. Mais on Un n'a grand pas, chanteur, ouais, hein, on l'a pas qui est su- passé aussi par Quartier Quartier Latin. Latin. Ouais. On l'a Bolingi pas Quartier soutenu. Latin, hein. Normalement, parce que Quartier Latin, Koffi Olomide fut un grand ami de notre père Dindo Yogo. Voilà. Et à l'époque, quand on était des petits enfants, moi je voyais papa Koffi venir chez vous, venir chez nous à Yolo. Quand j'étais petit, vous voyez. Là, on était avec notre grand-père Innocent, le papa qui a mis au monde mon papa, notre grand-père. On était ensemble à Yolo. Je venais, je voyais Quadra Koraman venir voir mon père. Donc, Quadra Koraman et Dindo Yogo furent des amis de longue date. Et ils ont étudié aussi ensemble dans l'école Moro, école française, aux Arana, à Gombe, à l'époque de c'est la Belge. Batangisi Kamoko, ils ont eu beaucoup de trucs à faire ensemble. Et ils avaient vraiment des liens entre eux deux. Et normalement, mon grand frère aussi a fait passer sur Quartier Quartier Latin. Latin. Et actuellement, il fait quoi? Il est en Europe? Non, Lola Mwana, je le salue, na Dallas, place Azana, na famille na ye. Na, na yebi ki azo exercer quand même ça, la Ah, na musique. Dallas, hein. Ah, na Dallas, azo exercer quand même ça, la musique, parce que, bah, week-end, bah, samedi, bah, dimanche, abetaka kuna. À part ça, bah, occupation super comment nango kuna, parce que mboka mopaya, bah, réalité nango. Mais digital azali. Voilà, tu étais chez Dakumuda. Tu as passé par chez Dakumuda. Oui, oui. Pourquoi t'as quitté là-bas? Bon, parce que tu sais que Dakumuda n'est plus artiste et il est un pasteur. Ok, frère bon, qui Christian. t'a quitté depuis? Non, c'est pas. Moi, j'ai quitté avant que Dakumuda comme un frère Christian. Pour mon amour, moi, Simba, t'es, hein, Oui, ok. normalement, parce que quand moi j'ai intégré le groupe, c'était à 2005. Protocole à 2006. Et en 2006, tu vois ça là. Bon, album de Salamara, tout est poussière. Et dans quatre albums, il manquait un générique. Un générique, parce qu'à l'époque, Dakumuda, on les connaissait avec des génériques. Vous voyez Sokoto Babé, Babé, Mabanga, Kanalangi, tu vois. Balinda, Ouais, Souka, voilà. la Linda, chanson, ce que ça va ça, Bissou. c'est Linda, Ok. Ngai. Ngata, on a eu orchestre en 2005. Azul Kaskoba, ça générique. Pour y apporter, et même Banzembo, Zagina Kati, ba Cléoui, tu vois, Glomo, machin. Voilà. Et que nga na yaki siko na danse na nga. Ya Je Linda. na danse Donc, Linda. danse wana Linda ezala danse Linda na yo. Castro, c'est Voilà. ma danse. Bana lemba partout dans le monde bayebi. Nga na ya na danse wana na développer ngo wakafwa, wakafutumuka, na pesa na ba cri. Et na suka kaka na Linda te tango tozokomi ko évoluer. Papa ye na sa abeta mibale, abeta misa. Je crée danse na palais, na créé cri na palais, na ye nango orchestre. Pas Dakumuda banda créer ka ba danse na Non, ba et pas cri, Dakumuda, otika na nzembo te. j'étais un chanteur. J'étais toujours un chanteur. Ça va pe Mais nzembo, tia vocal. tellement que chez Dakumuda, tozalaka na babenga ngo nini? Tozalaka na volet moko. Volet oyo bato bayebaka Dakumuda makasi eza chanter. Eza te ke oyo Dakumuda amisaka ba chanteur, afulaka bato, non. Ezalaka Dakumuda afulaka plus ba animateur, po kuna tobinaka danger. Soki abimisi eloko, Il faut soroto babe moko ebima, il faut kananangi moko ebima, il faut linda moko ebima, tu vois, il faut boroti boroti. Mo papa ye na sachet mo ezalaki spécialité na ye. Et biso siko baartiste et chanteur, tozalaki ke bachantre, ezalaki koyemba na biso ezalaki plus na barépétition, plus na baconcert. Et je sais que ntango na ye na longwa ya suka, toya kosala nzembo moko boye. Ntango Dakunda tokendaka Braza à l'époque, toyembelaka Kailer Inga Copperfield à l'époque, mais scène wana abimaka wana bani, toyembelaka ye nzembo na nzembo wana nde sikoyo bato bayaka kodécouvrir après combien d'années nde toye kosala bavocal na nzembo wana. Nga mpe natiaka vocal, mais vraiment kuna ezalaki boyemba, toyaki mpe na banzembo totya bavocal, mais kota studio te. Toyemba yango kaka na baconcert, toyemba yango na barépétition, kaka bafanatique oyo bayaka barépétition na biso moto bayebaki yango, vous voyez, parce qu'à l'époque internet mpene ezalaki pena te, hein. Voilà, so internet ezalaki, j'espère que na bato bataka bainternet balingaki vraiment bando savourer, mais oyo ebandaki koteka biso plus ezalaki générique. Et na générique ya Linda Linda, moto abina makasi lokola nga aza te. À l'époque, j'avais suki assez un petit queue là na nsima, et tellement que j'avais amené la danse que moi-même je dansais plus mieux que tout le monde. Et nabima na bagros plan trop. D'accord alors. Et après chez Dakumuda, ok, pas Lacoste. Après chez Dakumuda. On appelle sous ouais, ouais, t'as générique pe makasi. Kuna air na ye na yokuta album Circulation Mutango. Et là, j'ai participé solo vocaux mon nzembo mo ya Chico Kamufa, na cha solo vocaux. C'était comment? Mawa na ngai, oh, mawa na nga ekomi komata lokola molinga mere, mpasi na ngai le plus en plus ekokitakita mabe mabe lokola tension. Naza na posaka mopepe anidembo mpe esanga espace akobima jala na nga na nzoto mpo ntango koyibokanganga maro mango manzanza para papa Cyprien Ngoi na biso. Basti mosolo voko. Bon, ba style moko oyemba eza ya famille. C'est eza timbre moko inné. Eh, mo ba timbre moko eza ya mo ndenge moko. Eza papa atika timbre moko boye, eza pa Dindo Yogo, eza pa Lola, parce que moto na moto na mwa touche na ye. Voilà, mpo soki oyoki Dindo Yogo, oyoki Dindo Yogo, soki Lola, oyoki Lola, soki Yannick, soki Yannick, oyoki Yannick, mais timbre wana kaka. Voilà. Pas Didier Lacoste. Pas Didier Lacoste. Na olongwa esusu. Après na ye olongwa, ntango toye kosala album moko tosalaki, ezalaki, bon, si je me trompe pas, kombo nango Ekiminga. Ezalaki album, mais apesaki biso banzembo na kati ya album wana. Na kati ya album wana nde naye kotya nzembo na nga Tubela. Natie nzembo na nga titre Tubela, et album ebimaka mpenza te. En fait, ezalaki que banzembo na biso ebandaki tokotaki na studio, tosali baclip, ebima lokola ba chanson promotionnelle oyo ezolakisa bato déjà ke couleur ya album ndenge oya. Donc banzembo eza na kati ya album, mais batiango neti bachanson promotionnelle. Tokota bastudio, tosala nzembo, esali ke baclip ebima, ekomi koleka na télé. Donc yo moko okomi kose promouvoir déjà, oleka na TV, ofutaka bachaîne. Ofutaka yo moko, esala bongo? Studio biso moko tofutaka. Studio? Biso moko. Ezalaka album ya ve na biso wana, kol orchestre, kol orchestre place nazala ototanga. Non, normalement, pour pas faire de polémique, hein, po omoni. Polémique ese nga natangi kombo Didier Lacoste, nasali polémique. Congolais akoma mwa genre, omoni vérité ona oloba so natangi kombo mwa trop, ya mpe caché mpe ya te, natangaka kaka kombo moto mwa trop, vaut mieux yo tanga, mais nga na wapesa explication. Non, pese te, eza kaka Mige Niema, je le salue wana, mon frère Mige ayebi makambo bien. Tofuta bastudio, nga nafuta studio na nga, nayembi nzembo Tubela, leader ya yembi clip, nafuta clip. Oh, mais je dis comment est bon? Oui, clip nafuta clip, tosala clip. Mais album ya nani? Album na ye, ayebisa, aexige biso. Didier Lacoste. Voilà, aexige biso wana, eza kuti ya kosa te. So mokolo yamba, mokolo yamba te, tokemba kuna. Bokemba kuna, bokemba baorchestre nyonso eza na te, tokemba non, Quartier na te, makambo wana ezaka te, jamais. Est-ce que ozela so otika Quartier na te, makambo wana eza te? Après pas Lacoste, nde ya Wenge. Wenge orchestre monene, na Wenge mpo kemba. Orchestre monene elobi te ke orchestre mpe mosusu ekozala nkombo ya monene, mais mambo osala bato kuna eza monene na ndenge mabe. Wenge wana bafabrikas babimi kuna, bawata babima kuna. Mais nazoyebi biso mutu tu omoni bato wana mibale otangi babimi kuna. Ntango babimaki kuna, y avait les malentendus. Et après, tellement que bazaka baintello, ils ont fait l'intellectualisme pour un peu arranger, pour être dans leur peau. Mais sincèrement, non, je peux pas. Je suis pas venu ici pour palper bato. Eza parcours na yo, hein. Ouais, parcours, c'est bien. Il y a des gens qui connaissent que Yannick Dindo abeta na Wenge, ayemba na Formidable, na Oya na Wenge na temps na temps bawata to après? Non, nga na Wenge, tout ça la Formidable. 2018. 2018 nga koti Wenge. De 2018 2022. Nakoti Wenge, nakoti Formidable ekomi na 89% ya osila. Na ye natya, donc Nzambe na nga azalaka monene, apesa motema oyo ya malamu epai ya bakolo orchestre na kolo nzembo. Natya solo vocaux po sans Nzambe, soki Nzambe akotaka na mitema bango te, me nayemba te. Mpona bango moko ezalaka nga nayemba te. Yo ke tant que monsieur sosa mosana ou bien boy? Est-ce que tu sais que mon grand frère Lola, à l'époque, ntango alongwe Quartier Latin, talaka Lola Mwana, po lelo so boye baignore nga, bafingi nga. Lola Mwana, grand chanteur à l'époque, ntango alongwe Quartier Latin, ayaka orchestre wana oyo otangi nkombo, vous voyez? Et ntango ayaki na orchestre wana, vous savez ce qui s'est passé? Ce qui s'est passé, c'était que mon grand frère asala test na ye, batrika. Oyebi batrika? Oyebi kotrike? Kotrike, c'est oyemba boye, bakati na courant kuna. Yaka lobi, mwana mama mpe alemba te, elobi so aye. Ekomi kaka toka test na ye boye, bamobilize bato, baboya ye. Mais tellement que il est étoile, omwaki amati na podium, bato baosepela na ayembi, asali test, bazwi ye kitoko. Nasisa kaka mpo bato bacomprenaka, mpo so na nga nakei nao na nga moko, balobaki: "Ah, longo po akomi bakofi, tala azoloba boye, tu vois, azoloba mabe te." Sikoyo na explique bino nao yaya, apo bomona sor ya na ngai asali test, bazwa ye. Nga kutu nayembi na disque, mais Lola, grand chanteur, ve na nga obi ye, depuis bazwa ye, omoni nsima podium wana ya ex place bano lazo, excusez-moi, place wana, ve nanga lemba nsima podium, taka ve ayaka. À l'époque, moi je Lola Mwana. Voilà, à l'époque, moi. Déjà na Quartier Latin, succès fou. Merci. Merci. Mais sikoyo bazwa ye, oyi baretenir yo, mais batie sikoyo oyembaka te. Sikoyo ironisme mo esalemaka so repesili: "Ah, yo ozalaki awa, ah, ah, te." Lobi oyoka ve pa ye, lobi oyoka moto asalaki ironisme wana, aye mpe batali te, nasisa te, azwi efo azalaka wana, akobaye tia koleka wana. Lola, grand chanteur à l'époque. À l'époque là, ntango Lola ye test, il y avait tout le monde, bato to ntango lelo bakoma baleader, bazalaki na podium wana, tu vois? Esali que grand frère na nga asala 3 ans na Wenge, ayaka rep, ayembaka te. Mais eza te ke ayebi répertoire te, o ayebi banzembo te te. Ve azalaki na répertoire ya Wenge koleka kutu na bamission ya kutaka. Mais c'était comment? C'était comment? C'était comment? Je m'explique, parce que nga nazalaki témoin oculaire. C'était mpona no tika ve nanga ntina pas. À l'époque, nga nanobeta na orchestre moko boye na Lemba ya quartier wana, kulu l'avenir apete, baorchestre moko ya basima, donc mpo oyekolaka kaka, tu vois? Ve abeti 3 ans, ayaka so rep esili, ongo abata biko oza calme, yo mpena to babulelo eloko moko boye ezaka, omoni bakolendisa wana yo mpo omonaka keta oyo ezango barep, seke disque baoprépare nga, basalanga boye, mais nzoka rien, baosalango mpo banuire carrière. Nosola Ventone, kokutana mpe peut-être mwa tour na palais, Ventone epai boye, mwa lisolo. Nga kutu nayemba na disque, natikala omona ata porte ya lupango ya col orchestre wana te. Bongo ve na nga Lola oyo azwa, talaka nga, eza ya lisolo te. Nga naka na orchestre wana, ere nazalaki na orchestre wana, oyoka bato baobeta siko lisolo: "Eh, Lola mamona awa, ye mpe nazwa ba ya 48, e ye mpe naya mpe nayembako." Mais tellement mpo asalaka eloko moko boye. Eloko yango, tunanga eloko nini? Nga mpe natunaka ve asalaka nini, mpo du fait que oyo vi amona eza mpe kaka oyo nga na omona. Nakota orchestre wana, nayemba na disque, mais mpo nayemba na concert, c'est tout un problème. Yana baconcert oyo ke omona mpenake baokabola pantalon ya teni. Mais yo bapesaki yo da teni, mais bokomi na veille ya concert, balongolisi yo teni mpo bapesa individu moko boye. Mais na rep orépété banzembo tu bayebi. Balongolo bapesa individu ndenge ye mpezaka membre. Kasi individu par rapport quoi? Individu par rapport quoi? Naboyi otanga komba moto mabi. Individu eza injure te. Individu ezaka yo mpo individu. Te, bapesa individu moko te. Poso natangi musicien na yo, otanga na kombo, nalingi kosala dédicace te, tu vois. Donc nga nasibisa bamakambo wana. Nakota na sa 5 ans na voyage, deux voyages ya Kikwiti na Kazangulu. Est-ce que vous attendez? Il y a. Voilà, ya bavoyage. Mais yo mondo oza na lelo, soki équipe na bino ekendaka Bagabon, Bakenya, Batanzanie, lobi bamemi oka Bulungu na Mbandaka, obiki osilika. Ya mosala na supporte. Ononga te. Ntango nanga eya. Nga mpe nanonga ye na nga te. Ntango na nga sikoyo ezalaki kuna te. Yango j'ai vite compris te, faut nakende place oyo mosala na ngai epesanga. Nde oponi kaka Quartier Latin? Ouais, naponi Quartier. Ebele ya na miniti otoyebi Quartier Latin na Maison Mère, moto ntango oke bongo eza. Nasisi expliquer yo te parce que yo okata nga, parce que tu vois, grand frère nanga, makambo to amona yango ezongelanga. Baluka mpe babimisa nga ah incompétent, avoi na ye neti awa, voi na ngai awa esimba te na disque nayembani mpe na studio. Jour toyembaka nzembo wana, nasala vocal direct. Yana bamasa mosusu basala ba 2 semaines mpo akotisaka vocal moko. Ayaka Alex Mboma, je le salue, tosala na 10e rue industriel par ingénieur Alex Mboma. Et mokolo nga nayemba, nameka kosepela, besa bomba mino no kolo orchestre epa koyeba namoni vocal. Et c'était le vocal menacé ti avant album ebima. Bamenasaka oya na rep so keba olongola vocal noir. Dans les pambaka ya nini? Naloba ku Quartier Latin kuna, Maison Mère, bamusiciens baza ebele, babimisa mene so boyo osaka mpa na yo na problème nini? Yango nayebi sio sikoyo, oyebisanga Lola mwana mpe sikoyo ndenge asalaka te, asala 3 ans na nsima podium ayemba te, ezalaka mpo nini? Po azala faux chanteur. Un vrai chanteur. Okosala biso vocal moko ya Lola mwana te? Bavocal ya Lola? Wa Quartier Latin. Ebele. Osala biso ka mwa moko, ata ya nzembo na ye moko. Ata ya nzembo na ye moko ebolobi na mawa. Bon, peut-être. Nalobi ka mpona oki nde mabe. Te, faut yoka mabe. Talaka chanteur asala ba babusokingi, bafungolaka motema ya moto, me pasi na ye bapesa na yo soki okoka korasimi yango. Janolo matangiza cimanga ya nike kuba na shiko tumba igota nzambi gigi tranda isologe kisota na nugato. Tala moto ayemba boye, mais ayi kote moko boye, babeta ye bar 48 mpo kaka motema mabe. Parce que nga nazwi yango mpena ya balive, nga bamemisanga ntina baveste. Oka pena veste mo bobetela concert. J'espère que makambo fo oloba oye émission mo tosala epa Eric Mandala na Univers Télé, je le salue, le boss Eric Mandala. Ezaka acoustique. Oyeba veste anga tolata, Nixon Boutique, napesi ye mbote. Nakenda kosomba yango epa Nixon Boutique. Chef ya orchestre wana apesanga mbongo nakende kosomba baveste étant qu'un petit frère, sincèrement. So botanga komona bampoigne. Chef orchestre, non, omoni dédicace, c'est pas bon. Chef orchestre napesanga mbongo kende kozwa baveste, ni mbongo ya transport nga moko, mais baveste ya orchestre. Bozali na motuka te? Kuna ebomaka mwana nga na okenda na motuka na ngai, zando okenda na motuka na oleka nzela. Tolongwa nake zandu, nazwi moto ya Nixon, toye ntina ville na 24 na boutique ya Nixon, tozwa baveste wana, namemango na moto boye. Oh, mais je te dis, namemi baveste na moto ntina ndako ya chef orchestre wana, nakiti baveste. Mais départage ya baveste ntango ebandi, yo balongoli yo ya musicien su te. Tosala émission wana, basala émission wana, nga nazala wana na répéta, mais balongolisanga veste mpo bapesa frère moko boye par rapport ke bondo osala bechance. Nzembo oyo oyemba, ye alongoli, apesi yo. Nzembo oyo oyemba te, opesi ye. Est ce que sikoyo oyebisanga degré wana ekoya jamais koya? Tu vois. Mais sikoyo nga bamitema minene wana tout nazala nango, oye mpe, mais concert nabimi lokwa fanatique na yo. Otala émission na. Chaîne Eric Mandala, mais j'étais un artiste. Sisuka concert koyemba te. Nayemba te ti concert esila. Mpe likolo nango bakisa sikoyo bayemba intimide yo. Yo ozolobaloba trop boye nini mpo nazwi nini te. Bato baintimidaka na bazalaka banani? Mais nazoyebi biso eza jeu kuna chef eza Wera, eza Papi Kakol. Eza jeu moko ezalaka wana. Mais mutu moko akobima. Mais yo mwana neti mutu wana mabe te, mutu wana te eza bord. Eza eloko babeti ye, ya obeta o. Yo sikoyo onomona neti ye mabe, mais nzoka euti. Euti likolo. Voilà, ve nanga zwa yango. Nga sikoyo nazwa yango mpena yaba. Et tant qu'il y a un bon garçon, j'étais poli. Papa na biso alakisa nga yaya na yo ata bosala esika moko so yebi so ozwi nanga kiti wana fo zwa fo aza yaya na wana nga tolongoli makambo ya musique. Je suis un garçon poli, je suis bien éduqué, mon père m'a fait passer sur le banc de l'école, il y a bien. Nanga atanga là les petits anges, Sacré-Cœur, Mwamba. Donc moi ya mona mo boye, taka Mwamba à l'époque ba 90, ba 90 quelque, ba 98 série on est allé l'autre. Donc nana mo lo mona mutu. Mais ba biloko tout basalanga. Na longwe nanga kaka na ina na quartier là. Na longwe te po na comme ça ba arme na no beta bato. Mais je expliquer kaka po bato ba comprendre. So nga na loba ino explication nanga bato nga comprendre te. Expliquer non ya ve nanga. Lola o ya mona. Un bon artiste chanteur qui toko ya mboka na biso mais asala 3 ans na nsima podium ya orchestre wana à l'époque. Peut-être esaleka na TV po asala barévélation nyonso yo osalela ye lelo. Aleka na TV alobango te. Ntango alongwaka asalaka su orchestre na ye, après makambo esimbi te ale ayokende Zaiko. Vous voyez tout ça là, nga kutango na ye orchestre wana ya na nga nakoki so voice moko ya na nga, un de ces quatre matin il m'a envoyé, ya na nga no esangaka petit na ngai miziki kuna soki olingi biloko na bino olingaka na lokumu eza nango bien, mais miziki nga nde na ye miziki petit ke quartier latin, quartier latin. Boye mo alongwa quartier latin. Quartier latin oza considéré, même ye mo aregreta pourquoi alongwa quartier latin. Soki bazongelaka bamarche ve kuta kozonga ne quartier latin. Voilà, tu vois, anoyebisanga kaka bongo. Bon, nga sikoyo naomonaka ah nga sina kotisa nanga orchestre bayembisi nga mpe ah seke lobilobi ekesimbaka, nazalaka patient ata babetaka bato babiloko wana. Bon, nga biloko wana naomonango te, nga naomonaka mosala. Mais du fait que il y a mon enfant, parce que moi, tout ce qui s'est passé dans mon boulot, quand je rentre à la maison, j'ai une enfant qui a 18 ans, Gaël Dino, ma fille, année oyo azala finaliste déjà. Donc ebanda ozala so nazongi natali kaka mwana na nga, ata kandango ezalaki na souci mpasi momwaka so: "Papa, qu'est-ce qu'il y a? Tu es comme ça, pourquoi? Comment ça s'est passé ton boulot? Je te vois, tu as des problèmes là." Omwaka soka mwana alobi nanga bongo ora: "Non Gaël, y a rien ma fille." Omwaka nini nasali semblant mpe ekoti ntina motema, ekoti mpe bien. Omwa mpe nalekisi mpe journée lobi su rep naye mpe su avant nga napona ntina bambula confinement torepetaka na ba 14e à l'époque wana ya nazalaki kuna. Mais mama musique, hein, musique eza. Ouais, mais na mbula nomona musicien mosusu aye te, mais ere baotya voyage musicien nayaki te, baotya ye. Yo. Bon, bango mo baoyeba parce que ntongo nalongwe namonaki frère moko boye aza mwa libumu boye, azwa ta na ye azwa ta na ye ya kosa sextape, azwa ta osala sextape. Non, tokokoma ntina. Ben oui, tu peux dire non, eza na batelefone na bato ti lelo mpo bato balobaka YouTube, YouTube ekoleka, mais tika na telefone ya xy. Yango nalobi ye moko asalango te, bapublie te, ye moko ayebi na badimension. Oh, yo ozosala sextape, tu vois, tu vois moi. Olakisa mwasi na ye ti. Eza mambo. Mwasi pena ndenge oza na pena so oza na papa pena papa sali sextape, tu peux publier ça? Te, nakopublie yango te. Voilà. Edépendre sikoyo na basi. Te, edépendre. Kotola ye te kote wana. Edépendre na bagage te. Non, ngai ekomelanga te ya bagage. Eh, talaka garçon mo atanga na basapinière, le petit ange Moamba. Bo bato nyonso basala basextape, batanga bamona basextape baministre a. Yango nayebisi yo, il y a des fous en costume. Ve na biso Wazeko alobango, il faut pas se hasarder. Moto alati costume omoni kaka il est saint? Non, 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 non. Omoni moto alati bajean ekatana kata, lui c'est un voyou? Non, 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 non. Moto kutu yo omoni baveste wana nde lui c'est un tout voyou, tout fait. Vous voyez accoutrement koma oboma biso mwa jo makanga basuki, mais aza intellectuel koleka motu moko bakata suki ya propre. Omoni mpena lunette ya yango mikolo vie claire ekoma batutu bango na vie claire. Omoni ka vie claire boye, omona jo sérieux, mais makambo kosala yo oregrete kuna jo wana ofingaki kingani kingani, tu vois? Donc c'est un peu ça. Donc ngai frère wana asala émission, alobaki ngai aza effectif te. Asala émission, alobaki ye azalaki effectif te, ye azalaki musicien moko boye. Alobaki yo mpo boye nde Quartier Latin. Mais c'est ça, je vous dis, ka mpona. Oke na ngambo adversaire, donc c'est normal baattaquer bino. Koffi Olomide azalaka adversaire na bango. Adversaire na miniti toyebi on Quartier Latin, Maison Mère, guerre eza. Oh, bango bakomisa le grand Mopao adversaire na bango. Ezala bongo ti na miniti toyebi ka ya bongo ti. Tala, omoni adversaire, mpo Koffi akoma adversaire ya bato moko, fo bozala na rang ya musique oyo Koffi abetaka. Koffi ndenge aza na baadversaire ne, bazozala baJohnny Hallyday soki bazalaki mpe ya sonam, baMichael Jackson, mpo baza na batube. On parle de tube. Oui, un grand, grand artiste. Baadversaire ya Koffi Olomide, Faut beaucoup de il fallait ezala ba Elvis Presley. Moi je parle de vous, parlez de comment mutu, moi je parle pas comment yo lobi kaka que Tolobela Maison Mère puis Quartier Latin. Tu parles de Koffi Olomide et puis le président ya Maison Mère, c'est Werrason. Nga ce qu'on a lobi Directement voir Werrason. Carrément, c'est vous qui avez dit que baza ba ozo comparer bango. Quartier Latin na Maison. Yango nga mpe sikoyo etant que non, eza kutu te, ma soeur, parce que yango natalisi yo sikoyo eke na polémique te. Soki olingi okomisa Koffi Olomide adversaire ya motu moko boye, il faut motu aza na batube lokola Koffi Olomide. Koffi Olomide, faut tia na ba Elvis Presley, bato bana batube. Vous voyez, tokomisaka eloko moko te, eloko moko, parce que Koffi Olomide ndenge avandaka, le grand Mopao, je le sali, Agbada Dobro King, place aza na mutu aza te ke o naza na guerre mona orchestre mo X aza nango te. Non, nga navandaka na Koffi Olomide. Mokolo omoni makambo oyo, ntango nazalaka kote moko, nanomona baosala mokolo moko te natikali omona Koffi Olomide na répétition, bainternet batelemi, aloba eloko moko boye eke neti clash mpona terrain moko boye. Aloba. Non, mais yebisaka ta moko. Guerre mpe banda wana. Yebisaka moko. Non, bando oloba te mpo Nga nayebi yango te, parce que nayebi so bien depuis nga Biso tu toyebi ke depuis nga nakoti Quartier Latin, depuis nga nakoti Quartier Latin wana, yo moto oyebi yango, Koffi Olomide te, na motema na eza te, eza te. Moi je te dis, non, je vous dis clairement, Koffi Olomide ne calcule pas les gens et il n'est pas un suiviste. Koffi na calculaka bato te. Patron na nga, le grand Mopao Quadra Koraman, l'homme de quatre kora, acalculaka motu te mpe azalaka suiviste te. Ye okosala no vous voyez, oyo bapolémique, motu moko alekaka mpe na batv, asala bapolémique esusu, mona Koffi Olomide alati veste ya répondre te. Napesiki exemple, yo na journée yo olobi oyebi, yo moto oyebisingaki orchestre wana na orchestre. Oza clair te, fo ozala pembe. Non, pembe na nga eza normal, bato bayebi que Pourtant on masque masque. Non, je masque pas. Bato bayebi ke eza na motu moko boye azwaka mpe ntango na ye, aleki afingi Koffi Olomide, mais Koffi Olomide esala ata veste aya répondre motu wana, même pas. Asalaka bapique. Même pas, non, même pas piqué, même pas piqué. Koffi encore répondre te, mais toi tomoni kisi nzoka. Même pas piqué. Tomoni nyama kor aye à répondre, baza ebele. Mais je te dis ce que omoni, bato wana bao répondre, baza bana ya papa. Est ce que oyeba mpe déjà ye aboya osala Koffi bapique, omoni mpe alati mpe veste ne ayo répondre Koffi? Yo sikoyo olingo otyanga baterrain mo, yoyebi te ke video mo esalema, baogrimace bato. Otala video wana te, so omona Koffi Olomide te, s'il te plaît. Kasi yango nayebisi yo sikoyo, yebisanga mpe Koffi Olomide asala video. Manzaka oyela yo manzaka. Te, omoni koyela eza oya mpe, s'il te plaît, nasisa nzoi opa nzoi, moi je m'en tape. Mais nga natali kaka, nalobi kaka omoi ntango ozoya mpo osala polémique, faut oluka place. Yannick mpe asali polémique, Yannick osala polémique te. Moi je dis des choses qui sont claires. Mokolo moko te Koffi Olomide azwa tiombo asala grimace mpo na bato, mokolo moko te akotika kosala yango mpe te. Eza parce que bainsulte eleki, motema mpe esukaka. Yango nayebisi yo te, Koffi Olomide na moto, mpo soki bino bolobi moto abandaka, le grand Mopao, soki azalaki na calcul nango, il allait faire mpo monaki aza na calcul na bato te. Lui, il calcule que tchatcho na ye, il calcule que musique na ye ezala bien. Tchatcho mpe toyoki ezala ya ye te. Bon, yo mpe journaliste, oyebi ke tchatcho ezalaka ya Koffi Olomide te, parce que yo nde naomona elongi okola mpena na tchatcho. Tokoyeba. Yo okola na tchatcho ntango okola na palais, bamusique oyo banda oyoka trop eza Koffi Olomide. Ondimisanga mu musique nazoka toza ya Koffi Olomide. Mais tchatcho, c'est pour Koffi Olomide. L'homme qui a créé Tchatcho lelo, batutu bazo. C'est Koffi Olomide. D'accord, toloba ntango oye na Quartier Latin, nzembo nyonso ya na texte. Ouais, nasalaki test na médecin de nuit. Nga nalingaki nasala, nga nalingai nasala médecin de nuit. Le grand Mopao ayebisi nga bobetela tendre. Eza nzembo ya Robert Basende, eza nzembo grand frère nanga Lola Cha na kati ya album Efrakata. D'accord, tokozwa vocal moko ya papa, ya papa Dido. Ya papa Dindo. Tosala bien, we. Naleli Kongo, nga naleli yo, mbakani yo kosalaka nga boye sulukiara, nalingi otika kotambwisaka nga motongoro, toyemba aleluya Nzambe likolo, mapata mafungwama, mafungola bolingo mabiso nzela rapoto kwela na nga na yo, mwana mamara bakutu oro oro ngoro. Opena mongongo papa eza héritage. Wana mpenza na baplan. Mongongo ya père mpenza. Père atika na ye lupango moko te, tozwaka bafin du mois, mais atikela biso héritage oyo ke lelo, si tu veux être un artiste, otiango na misala, okotika discipline, oluki place bakoencadre yo kitoko ndenge ngai naza epa Koffi Olomide boye, omona ke ça va faire du boom et du tonnerre. Voilà, okoti Quartier Latin, kuti bamusicien baza ebele. Ouais, nakuti bafrère ebele bayembi mpe bien. Baza ebele, bayembi mpe bien. Kitoko. Chez biso badivergence ezalaka te, mpo papa na biso azalaka na bato 20 te na nsima na ye, fo ayoka 40 matoi. Ebele baya balobaloba mpe kaka bakumisa na bango kaka boye. Te, bon, ngai du moins na balangage échangeaka. Je m'excuse un peu, nayebi te so na ye awa nafingi orchestre mo place na wuta mpe nayebi kuna balongwa basali boye. Non, je dis que de vérité. Ntango na ye na estime ya explication ya grand frère na nga, nalingai mpo bato bacomprendre Lola, bato bayeba mpe ke mpo bato ebele bayebi ke Lola ayaka orchestre wana oyo ye amona ye mosusu, bato bayebi yango te, bacomprenaka te aza te. Même bafanatique orchestre mpe bacomprenaka Lola yango aza te. Makambo oyo amona na biso, bafanatique mosusu bayeba te na bo bakende bapoto mosusu baza awa. Yango na expliqué bango mpona kweya na nga, mpo bocomprendre ebima te que je suis en train de clasher mpo na longwe. Non, je suis en train de dire deux vérités, tu comprends, vous comprenez? Donc c'est un peu ça. Donc mpona koclasher, moi je suis pas un bon clasher, je suis un garçon qui explique très bien pour vous comprendre nga souci na nga mpe mpo na nini la vérité. Donc mpo lelo omoni ki neti bémission na biso ya bainternet ekoma na mwa batemps fort, mwa bakatika côté mwa boye, batisi na maloba mwa, tu vois? Mais tandis que un artiste, je sais que je fais que mon boulot. Donc je suis pas là dans des polémiques. Même chez le grand Mopao, il m'a pas envoyé qui est na TV faire polémique. Non, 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 il m'envoie que tu peux partir à la télé pour te promouvoir et promouvoir l'orchestre là où tu joues. Quartier Latin. Baninga baye bapesi bango mituka, yo mpe dabalaki yo. Le grand Mopao asalaka makambo oyo eyelaka yo, Nzambe inspiraka ye. Le grand Mopao, mpo akabela yo, eza yo te motu fo oyebisi Kofi, papa Kofi kabelaka, papa Kofi kabelaka. Non, lelo oyo nde bafrère na nga to tozala na bango, Abobi Ronaldinho, Blanda na Hervé, ntango bayaki na temps na bango, bakutaki papa Kofi mpe na babenga yango nini, amour na inspiration na ye moko boye esali ke asali, il fallait asala, apesi bango babituka. Nga mpe na ye masa na nga, frère na nga mpe Abel de Charme aza wana depuis toye, aza papa ti papa. Omoni papa azalaka ndeni, papa oyo asalaka makambo ndenge ye azosala wana, papa malamu. Papa asalaka makambo ndenge bato bazolobela ye mpo asala wana, faux papa. Le grand Mopao, j'estime que aza papa oyo azotala, ayebi ke bana oyo, mwana oyo Yannick aza mwana ndeko na nga oyo ye mwa alobaki: "Ton papa fut un frère pour moi." Donc ayebi ke mwana nayaka mosala ti ayebi ke ya na jour mosusu mpa olamuka, non, kende oluka car ya prix. So kuna babi oza no compétent, hein? Kuna ça va, Quartier Latin otravaille no bien. Koyeba na Doborokin, eh, grand prêtre, eh, ta koyemba oyi koyemba, nayemba nanga, me koyembaka na Doborokin, grand prêtre, le quadra coraman. Mais faut ozala na mayele, na intelligence, na voix. Mpe en plus, quand je suis là, banzembo ebetama na Quartier la te, ezaka banzembo oyo ya kala na oyo mpe nakuti basala, mpo album oyo ya sika tokobeta no banzembo te, tokopesaka bagoût nde ye moko le grand pa azopesa bagoût mikolo. Parce que baalbum oyo tu ya kala wana, j'ai un cachet qui était passé là avant moi. Ve nanga Lola atika bamama na bavocal. Ve nanga Bouro Mpela atika bavocal. Ve nanga Suzuki atika bavocal. Ocomprendre? Kuna naki osala intérim te. Plus eza ke soki nzembo moko mpe boye, banzembo tu il faut oyekola, mais plus mpe soki nzembo moko grand frère nasala vocal wana, directement motu to atalaka yo, ayebi ke yo oza wana, obeli na yo mpe te, oza donc voix wana oza nango. Okuta moto asala da mwa voix Lola te? Kosala voix na biso, c'est un peu difficile, mais nakuta bafrère bazalaka déjà compétent ya kopapola déjà bavocal ya vie. Ça, voix na bino, c'est un peu difficile. Kosala voix, timbre naza nango, timbre naza nango, mosusu kinga nakozala nango te, mais capacité ya koyemba voix, bavocal ya grand frère na nga, bato bazalaki da koyemba yango. Bato bazalaki wana, bafrère bazalaki wana, balindalala, omba baeri 4 sim, babandi da koyeba ebeta bavocal ya v. Mais sikoyo ntango nga sikoyo Yaniki na ye, j'ai l'obligation, parce que na timbre wana, ya koexercer tous les vocals ya Lola. Mpona mingi nyonso oyebisinga betelanga bavocal ya Lola, nakomona papolololo yango mpena awa sikoyo. Voilà. Tobanda vocal mosusu à part osalaki wana, vocal moko ya Lolo dosala. Sala oyo Nzambe alingi, mobo mitano yoyoyo aobaloli kazaka mpo oyembi sor na yo limulu molai mwaya akokima eza tere. Le grand Mopao ezanga fongola livre na yo ya histoire, okose rappeler motor asalaki yo ozalaka ezangaka etumbu na yo na la vie, okozalaka siko nsima na ngai malanda ngombe. Ok. Merci beaucoup, Yannick. Na moyo kota libala zero ya sango monere ezalaka te, c'est un jour un succès. Nakomi osala semblant na kati ya butu, se kolelaka jolili ya tala. Bravo, hein. Zobeta yango mpenza, ozopalola. Nayebisi yo wana kutu komeka te, mpo soki oye, nayebisi yo ata nalala epongi. Ta bo nzembo moko ya Quadra, mo mwana Quadra mpo kozwa yango. On a l'obligation. Ok, beta biso elo mwa Quadra, ah. Ngai nani amoneli nga yere, nani amoneli nga ndani na ngai, alakaki moninga ke ya kozonga ye, alobaki sanza na moi bakosala remise pe reprise te, akozonga déjà nazela ye. Il fait déjà minuit, quelques secondes passées. Oh, yolali wapi yo ndani na ngaro? Minuit ya lelo kolobeli nani je t'aime? Moto na yo eza na lipeka ya nani? Yo nde ozalaka médecin de nuit oyo ya moninga. Absence na yo, souci eprofite nango, elei ngai nzoto dani kolonkombo. Epai ozali, yebaka okomimbana ya souci, mpo lelo tokomi olala na ngombe to moko na berceau nanga, souci eyebaka bongo na ngai te. Lelo olali nanga, tala ndenge profiti nango, ilei ngai nzoto nani nkolo nkombo. Voilà. Merci beaucoup. Nga nalela masa chipui, nga nalela masa chipui, Jonsi Kindu di président Mampuli Bondwage Kolopa. Opalola kaka. Nayebisi yo, nga kuta émission tokobandaka na bandinaka kaka obetaka baplat. Obetaka baplat. Nabetaka kaka baplat. Ok, zia tota no video oyo, nayebi te so otalaki yango, otala video oyo na répétition. Mais j'étais là. Tu étais là à la répétition, c'était comment? La répétition jeudi, non, c'est normal. C'est normal comment? C'est naturel. Naturel ndeni? C'est normal, c'est naturel. Ah, bita jana to comprendre le roi, toyambi yo mpo ozalaki wana répondre, parce que ezoloba moma trop. Elobama nini? Mpona répondre, elobama nini? Mpona eplace ya mosala. Te, ezolobama nini? Elobamaka ebele. Te, yo lobanga te, nga mpe nabona nga na bandenge ele oyo bando oloba, naoloba na ndenge yo explique nga, elobama ndenge. Virambo azalaki obligé en pleine répétition apesa. Mais vous voyez, il y a des choses que vous êtes en train de fracasser alors que c'est normal. Aujourd'hui, moi je suis un homme. Si j'effectue mon boulot très bien devant mon boss, qu'est-ce qu'il va me faire? En plus, non. Non, je dis, qu'est-ce qu'il va me faire? Il va me dire un félicitations, non? Ah, on peut encouragement. Mais je te dis, ma soeur, Aujourd'hui là, il y a ton boss kolo chaîne afandi wana na nsima caméra otala émission. Il a vu que tu as donné de quoi que tu avais sur le plateau devant un invité. Amoni baquestion, tu dis c'est trop fort. Aye apesi yo bise na mbunzu. Bise wana ezali na mbunzu. Napesi, aye apesi yo bise na litama. Eza mabe? Ça passe. Ça passe, non? Ouais, alors ça passe. Qu'est-ce qu'il y a du mauvais là? De moni eloko mabe te, oyo mpe kaka tobenga encouragement. Nga na olinga olobela ngo trop te, nalingi kaka boexpliquer nga lokwa yo ozalaki le même. Je te Expliquer nga, ezali kaka encouragement mpe lisusu. Aujourd'hui, on est en train d'effectuer une émission. Il y a votre boss qui est là derrière la caméra. Amoni ke baquestion motuni nga na baréponse moko napesi intellectualisme par rapport à baquestion na yo. Abi non, il faut que j'encourage mon travailleur. Oh, félicitations, un bisou na mbunzu. Ya bakisa likolo na mozani. Bisou na litama. Te, bisou na litama. Na litama, ça passe. Voilà, parce que bisou wana, yo moni yango ezalaki wapi? Ezali na monoko. Yo moni yango na monoko. Ezali na awa. Yo ozalaki wana te, ngai nazalaki wana. Ngai na biso ezalaki litama na monoko, litama na boro yaka esika moko te. Neti yo so otali koto, nga na otala boye, ye napesi yo bise boye, moto aya kuna amona te place napesi yo bise, moto aya kuna ocalculer ke napesi yo na lèvre. Mais moi, je sais que j'estime que napesi yango awa, mais moto aza kuna, moto aza na caméra awa, ntango nga na tie boye, yo tie nga boye, nga na tie boye, ye amonaka napesi yo na litama, alobaka na mbebo ti te. Mais explique nga vraiment, aloba nini? Aloba nini elo te. Te, alobaka ah, ye apesi ye mbebo, mais nzoka entre nga na yo toyebani ke topesani wapi? Na litama awa. Parce que na babizu mosusu ya matama mpe tomona yango ya presse, moto apesi motu pembeni ya awa, mais eza litama awa, awa ya parti ya litama, ata mpe awa ya basango bapesana bise awa, tu sais pas? Sans baiser. Eh, babenga sans baiser, hein. Yango wana. Voilà. Basango kutu baza bana mibali, mibali, mibali wana. Mais chez biso ezala te. Non, oh, chez biso mpe ezalaka. Moi, je suis un catholique. Ezalaka, nayebisi yo, ezalaka wana. Sikoyo bato bapesaka yango eza bacuré, bapesaka bango na bango, ezalaka. J'ai déjà vécu ça na ndenge ya mabe te, eza na ndenge ya bien, eza normal. Mais sikoyo le Quadra Koraman apesi travailleuse na ye bisou normal, eza normal, eza sincère. Omoni mabe, eh? Le Quadra Koraman alingi alakisa bato, omoni, il y a d'autres leaders awa na Congo, bamakambo basalaka. Je préfère kutu nasalaka makambo visible ke nasalaka makambo na kobombama, mais eza mabe makasi. So babimisi yango awa, olinga su moto wana ti oyina ye aujourd'hui. Wana eza message. Omoni, monde ya lelo ekoma. Donc confirmer ke makambo toraisonnaka to makambo biso tomonaka to tobulaka mpona Quadre eza vraiment yango. Yo raisonnaka nini mpona Quadre? Te, nga nalobi te, naba makambo. Bato tozoloba ti yo oza lokola pe place ya bato wana, minoko bato nyonso. Yo oza monoko ya bato wana. Nga no toyebi vérité, atoti komasquer makambo. Toyebi vérité nini? Yo olingi oyebisa nga na miso ya bato, nga no toyebi vérité. Makambo na lingi olandela yango. Toloba te, nga no toyebi vérité. Tika yango kosa biso. Merci beaucoup, Yannick. Ntango oloba saison trop te, mpo eza yango mpe eza da toyebi, yebi na biso yango, eza yango na sens te, elo ya sika eza te en fait. Tu vois, eloko. Esalaka ogarde mpe image. Oyebi, non, kutu kuna na opesa kuta aval wana, toyebi nini? Oyebi, nga nao nde toza biso tomesani makasi, tokóma na batike moko boye, bato bando bulele biso. Kobulela na problème. Voilà, eza mpe ndenge moko na mosala. Arriva mpe boke place moko, ke tournage bena ridi, to ati ndenge moko, moto abule na ye mpe. Yango na biso. Problème te. Po bomeseni, eza mpe ndenge moko. Koffi Olomide na Cindy Le Cœur bamesana plus des années, vous voyez. Aza travailleuse ya Koffi Olomide na Quartier Latin. Ye na Koffi Olomide bamesana, bayebani makasi koleka. Donc na yo kuta olingi oyeba bango, oyebi bango te, bango mibale bayebani. Tu vois, il y a des choses quand ezosalema, bino bokamwa ngo, mais Koffi Olomide amona yango normal. Tu vois, eloko oyo bakamwaka ezali kaka tolongo na bilamba, totikala ni. Na miso ya bato. Voilà. Ya mabe nde yango. Mabe nde ka nde yango wana. Ntango napesi yo mbote, ntango napesi yo bisou, oh mais maso, ntango nasimbi yo na lipeka, ntango nasimbi yo na mutu, nasimbi yo na menton, ce n'est que normal. Nzambe ye mo alobi tolingana, linga moninga na lokwa yo mo omilinga. Yo mo olingi olata polo ya propre, mais olingi moninga alata polo ya saleté po wana. Tosala makambo te mpo omoni caméra bamona te, mais na nsima nasalaka makambo mabe. Là, c'est trop mauvais, c'est trop honteux. Tu vois, même frère nanga Yannick Bondongo alingaka makambo wana te. Yannick Bondongo, 4 fois mobali. 4 fois mobali, Yannick Bondongo, leader de l'air, leader Bongondo. Ngai nabebisaka kaka nkombo nasilikaka mabe. Nga mpe sikelanga nyonso. Alingaka nkombo na ye te, Yannick Bongondo. Bongondo. Azalaka makasi na nkombo na ye, alingaka yango Bongondo, Bongondo, Bongondo Yannick. Lui, c'est mon frère, il travaille dans l'espace Maison Given et on a notre patron, le boss de boss. Guilain Fimpa. Mon papa Guilain Fimpa. Le patron. Le patron. Patron moko azalaka asocial. Tala charge apesa Bongondo. Apesa Bongondo charge. Mais nzoka Bongondo mpe Yannick azalaka na patron na ye Guilain Fimpa. Mais biso tu toyebi kaka, toyebaka kaka ke Yannick Bongondo nde patron. Nzoka aza na patron de l'air, patron. Guilain Fimpa, je le salue. D'accord. Alors, voilà. Merci beaucoup. Nous sommes déjà arrivés à la fin. Qu'est-ce que nous pouvons retenir de vous, Yannick, d'un passage là? Oh, ce qu'on peut retenir de moi, nasengi kaka bachachomen tout bapesanga kaka temps na nga na Quartier Latin, bapesanga matoi na bango mpe mitema na bango mpe basambela trop mpo na nga. Eza na émission mo nalandaka, Koffi Olomide azoloba na bafrère na nga bi nga na besoin bozala mpena. Donc nga mpena na motema nasalaka, nabeta na baorchestre mosusu oyo kutu nabeta, nasala ba 6 ans, ba 7 ans. Mais lelo oyo esengo nango ezala nazwa mpena temps na nga pembeni ya Koffi Olomide, papa na nga. Esengo na nga mpena ezala nazwa temps, Nzambe na nga apesanga makasi wana mpe amour wana ya kosalela Koffi Olomide mosala ndenge ye alinga po Quadra Koraman. Nga kutu yaya nasali 5 ans na orchestre moko boye ya bakanai, na voyageaka deux fois, na supporta ya concert mpena boye, olati elamba boye, balongoli yango, bapesi moto mosusu, na supporta. Sikoyo na Quartier Latin makambo wana ezalaka nango te. Koffi Olomide ye mo maître makambo. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe, invitation lokola ardoise, mais avec Given bainvitation en bois neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier, bainvitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden, invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balingaka mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow, Given, vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça, on n'aime pas le pays comme ça. Eza te ifo aza na 40 personnes mo oyo boye, oyo jo mo bazalaka na ya koyebisa tala moyen te, ye te ifo te te. Le grand Mopao ye so asepeli na asepeli na so oyebi yo motu te akoya na nsima naloba te ye te, totya picho wana kuna te, ye te, totya picho po azalaka kote oyo te. Epa Quadre eza epa Quadre, mosala no kaka nde ozosala yango, yango moto esalaka yo osala mpo nde tozalaka na baorchestre, mosala moto esalaka ke tosala nini, tozala so nazalaki na mosala te, mais na baorchestre na mpe nazala te. Moke oyo tozalaka nango, toyaka kobakisa ebele neti lelo na ye na université Quartier Latin epa le grand Mopao, université yaya, parce que tozalaka na assistante moko aza wana, aza na litoi makasi, Cindy Le Cœur, que je le salue. Honorable. Honorable Cindy Le Cœur. En plus nzembo nde moko boye euti osala bamillion de vues, Élégance. Il faut obetele maboko, elle est à féliciter. Ça, université nzembo bayemba wana. Nayebisi yo. Embe mama Denise suka na. Yango nayebi so toza na assistante moko azalaka pembe na mokonzi, aza na lito élevé. Ce jour nasala test, assistante asepela. Sœur na biso Cindy Le Cœur, que je le salue. Mpo na nini? Mpo asentir oza na mwa, il faut babakisela siko ebele ndenge siko naye pa Quadra Koraman abakiselanga oyo ebele oyo nga nazangi. Donc je suis là, napesi kaka, nasengi kaka bafanatique ya bonne musique ya Quartier Latin, bakofi film, bakofiette, bayambangaka bras ouverte na décevoir bango te. Déjà là toza na album Légende. Légende. J'espère que par la grâce de Dieu, biso toya bana Nzambe, bakoyoka nga mpenza, bakoyoka ndenge bayoka sikoyo nga. Bakoyoka mpena bamélancolique, bamela, mpo naza na bamélancolique moko boye oyo père na biso Dindo Eko, personne na biso azalaka naloba, alinga aloba: Non, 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 t'as ajouté une autre touche dans la voix, Yogo. Voilà. Ça dit quelque chose. T'as ajouté Merci une autre beaucoup. touche, parce que nga na neti sa azala maloba yaka koloba, mais mélodie nde ezobomela ngai ye. Sentiment bakabolaka ngo ngoro tere, bolingo ewutaka rose ya mitema ye. Mama, mama e, mama nganga, mama, mami, mama, mama, mi mama, mama e, rando senga e, maître Sengi Kingasani na Baswisse, aza mpe moto bokanga sa sentiment na yere te, mais maloba ndenge ezoboma nzoto aka moto, moto ezosala ye, mais baexplication ezobima mais na ndenge ya kolo, na ndenge ya bababa ye. Yango naleli bondela bamere. Ok. Voilà. Bayemba bamere. Bravo. Mais par la grâce de Dieu, bakozwa temps, bakozwa mpena temps ya kodéguster l'artiste Yannick Dindo au sein du groupe Quartier Latin. D'accord, alors. Et merci beaucoup à toi, Yannick, de Et c'est m'avoir moi qui vous accordé remercie. la chance de vous L'ascenseur. recevoir. Et là, Voilà. je salue Manassé Mavambou, DJ Samso, grand gérant Isaac Wanga et Papi Wemba na parking à Banda de la part de Ridi Bomteke. Je vous salue, je salue. Moi aussi, je peux nalongola mwa bato na ngai. Nayebeke fena na otikela osiko plateau. Te, kotikelanga te, ngai Yo na yo ozala. Nga mofuna azala wana, Papi eh. Sapo alingaka makambo to amona neti émission koma na suka. Ah, ok. Je remercie Papi Sapo, chef de ville, grand frère propre na lobai nazwi yo déjà. Yo oza mwana Dallas, wana ve na ngai ya mabele Dallas. Tous les Dallasiens baya libanda, Yannick Dindo na orecommande bino bozonga déjà. Pour moi na bino oyo, leki na bino oyo, yaya na bino oyo, petit frère na bino oyo, Papi Sapo, chef de ville, mon grand frère, je te salue, je te salue là où tu es. Et sans oublier wana nakobosana te mame Milinzi baya tous pepela mbetolo, Sandra Kazadi, Sandra Kazadi, napesi mo te mama Rifa na De leur Londres. problème, Sandra Kazadi. Sandra Kazadi. Sandra Kazadi mwasa pemba lobo olugeli baproblème na ye te vraiment. Alugeli keni pia na baproblème. Sandra Kazadi, Sandra Kazadi, mama Rifa na Londres, napesi ye mbote. Et sans oublier papa Cyprien Ngoi, mwana na ye Bienvenu Ngoi, mon frère, je te salue, mon frère, là où tu es en Europe, je te salue. Je salue papa Cyprien Ngoi et tout l'école Saint-Cyprien, parce que moi na pas tanga kuna. Donc et sans oublier na robosana pete yo yebi grand frère na nga Lola mwana Dindo, toujours victoire, là où tu es, je te salue, et toute la famille na Dallas. Napesi lisusu Joseph Maluka, Malucation, Dev Jello, Dev Jello, mbongo ya propre ya soin, garçon moko ya bogar, ya mwa tai boye, ya mwa chocolat, asolaka bien, mwana lemba ya tanga, Dev Jello, napesi ye mbote. Joseph Maluka, Malucation, tata papa, papa bisombasomba, moto azosomba bandako na lemba na lorage ke bato osomba ndako na bino. Joseph Maluka wana masa nanga boss. Et Yannick Bongondo. Yannick Bongondo. Yannick Bongondo, Yannick Bongondo, le boss. Guilhem Fimpa, Guilhem Fimpa, Guilhem Fimpa, le patron de tous les patrons, le patron de leur patron. Et puis, que local, nous sommes na botour bakanga. Monsieur, comment bon, moi, ça ba cake. Monsieur, te lobi to ano toteka nini o ba moteka mai. Mais on a ya Given local combien? Alors, local combien? 54. Local 54. Retenez bien, bana poto. Soko yo bala apo bino bata poto bomo yo bala trop ah. So ningi mwa ba biloko wana o esalaka ke mutala ta veste bia ya fête na yo. Po keve invitation monsieur ko sala na lati pe lich mo elemba. Mais invitation pene senga pene te fana louer car. Donc so lingi osala invitation na louer car na ya fête na yo. Donc yaka na maison Given. Omona Bongondo Yannick azalaka wana et pas ba boss Guilain Fimpa. Donc tokutani na local 44. 54. 54. Local 54 na Botour na ville. Donc so ye wana boselo mpe na bor mwa bien, soza mpe na babesoin ya bato balingaka bakabola banuméro na bango, mwa carte mwa nini, mwa flash disque, yaka awa place awa epa ba Yannick Bongondo. Ah, nde makambo ezalaka la maison Given. Je salue tout le monde et merci à toi, ma soeur, la belle, la jolie, Merci. de m'avoir pris pour l'émission. Et sans oublier Narobo Santé, je salue ma fille que j'aime beaucoup, Gaël Dindo. La fille à papa. Gaël. Sois toujours sage, ma fille. Toujours, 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 toujours. On est ensemble. Papa t'aime beaucoup. Je suis en train de me battre toujours pour l'avenir de mes enfants parce que papa na biso pe ana obundaka. C'est important. Lola mwana na ngai ya liboso talaka mokumba nsima na yo ozali mobalingo banzoko balembaka mino na bango te. Voilà, merci beaucoup Yannick. Je dis un grand merci à Passeport Rouge. Merci beaucoup pour l'assistance, mon ami. Et je vois Brandita. Brandita, je te salue depuis là où tu es. Et sans oublier tonton Didier Max. Mais Didier Max, obiki je na te bosana salue eloko aussi. moko boye nana pasi moko na regret na appelle net sport omona mpenake naoloba masolo. Est-ce que tu sais que depuis j'ai intégré le groupe que j'étais, j'ai amené mon passeport que je fais avec mon argent propre. Mais avant de quitter, j'ai demandé mon passeport. On m'a pas remis. Et jusqu'au jour d'aujourd'hui, na longwa, passeport na bapesa yango te. Et expiré na wana 2023. Passeport, on Yanga expiré dans moko. 2023. Mais Sans toza nanu. eza te. Bakangi nga mpe na passeport na nga. Wenge, bato ya Wenge. Eza te ke mpo okoloba yo mosusu bazwi yango. Mais wana nga moko nasala ngo na motoki ya pasi nde nabokola Gael na ngai. Mais bakangi nga kaka passeport. Donc tala tala na degré bazwa passeport bafandisa yango. Yo makasi na voyage ya province mpe mibale kaka. Mais bozonga passeport pour. D'accord. Bah, makambo eza ebele, merci Mais, beaucoup Yannick. pour dire, pour conclure, Nzambe apambola bino. Omoni orphelin basalaki mabe te. Orphelin so osali ye mabe, loba ye mwa miyeba te. Mais tellement nayebi Nzambe ba genou na nga oyo na banda na ye lelo te. Nzambe atolo na se. Yo okende église, opesa mabonza po bato bamona yo. Mais nga na okende église te mpo napesa mabonza po bato bamona nga. Nga na olela sincèrement kaka epai ya Nzambe po ye nde Nzambe amona nga. Tolimbisa, tolimbisa. En plus, moto aza na kati ya spiritualité bamekaki te. Ke bozwa retour à l'expéditeur. Po yo ndongo oza na bana, oza na bandeko. Mais ntango soki obulaki ozonyokola motu, mais nzoka ozoforme nde motu. Ozopesa mayele ya kozala na bato ya mabe. Oye mabe mosusu basalaka biso. Eza te mpe yo mpe fo ozongisela moninga mabe. Baosala mabe, baoteya yo, omoni nde basalaka mabe. Yo mpe so okomi nango kosala nde baosala boye te. Mpo Nzambe alobi kozongisa mabe na mabe. Te. Nzambe apambola bango. D'accord. Na nde bazwa passeport nanga bakanga. Na nde bango bamoni ke nazalaki effectif te, Nzambe azongisela bango les centiples. Mais Dieu est grand. Eza na papa, aza papa ba papa. Ayebaka ke moto aza important na mokili. Ayebaka ke ntina tie libanga oyo nayebi valeur nango. Mais yana moto mosusu amonaka libanga ayebi valeur nango te. Mais Nzambe ayebi mpo nasala libanga wana. Po lobi pine kotoboko faut tia kale po tombola o changer pine. Libanga na ka yo finga kotia ngo wapi na se po aider yo. Ok. Merci. D'accord. Merci beaucoup Yannick. On se sépare déjà. Bon, je te laisse le plateau. Voilà. Osuka oyembela biso nzembo ya papa mokili changer. Ah, Pour ça, et ça a biso plaisir. Je te laisse le plateau. Au revoir à tous nos abonnés. On se revoit à la prochaine. De gros bisous. Continuez à vous abonner sur Congo Esengo officiel. Likez nos vidéos comme d'habitude. De gros bisous. Bye. On reste avec Yannick. Natango bakoko babiso bazalaka na sere. Ngadu elinga bandeko ayembaka nga tandelero. Ngalobaka nga tandelero mokili oyo rego baluka. Nga nzembaka nga tandelero mabele oyo rekoningana. Bana bakobotaka biso mpe tokokolisaka tiembe. Mokili ekokendaka libosongo yare. Mboka mwani tingo mokili rechange bandeko. Moto aliaka na Yesu atekaka ye mwa mbongo yi. Papa asekwira ye kolimbisa masumu mwa bato. Ya mabe mpe ya malamu. Mwana Nzambe limbisa bango mpo bayembi ntina te. Bato batunaka ntina nini yogo akufaka mawa mawa. Nyonso nsima akanisa venir ya bana na ye. Nyonso nsima akanisa venir ya libota na ye. Lola papa anzembaka moko nzemba na ye mokili échange. Tozali mambe alingo. Banzoko balembaka mino na bango te. Oye, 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 oye. À suivre quoi. Jolili Atala.